Matondo mingi bande kubalandi balobye tebope mia sango na mise za tepo alembi kasi po manyola. Kimi alibanki na sa matiti soko ningisa pumbwe. Balobye te mingi mingi talaka mwana mama TV. Mojali siku mtula na yei na mwana mama TV. Ntembese sili, ntembese sili. Olinyoka masano wa bonkoko. Oyoka lisoro wa mboka. Oye babongo ndengi ni kisasa za hiko tambola. Tolobye te elandaka kaka mwana mama TV. Mojali siku mtula na ye. Tolobye na bino mwana mama TV nde makambu. Nyo solangongi na ye. Mbote na bino ba na mama television totombe bino bolandi bolamo ya television ya bino tozwami awa na cathédrale Notre Dame du Congo place tozwami moko malelo ezali te pona esengo pinzole ezali kotanga pona engomba ya biso ya Kinshasa mingi penza ekolo mwimba République démocratique du Congo pe eglise ya Molongo. Tozami na cathédrale Notre Dame du Congo, cathédrale ye tata Laurent Cardinal Mosengo Pasinya, azaki bongo archevêque métropolitain, asuki simosa na ye bo archevêque émérite, kasi ki cardinala na ye ezali ya seko tata cardinal toye awa boye pambate ngongeza ko banda misa makosambela ma awa boye. Ba bengi ba Christu banso, ba nganga nzambe, ba nyango, toko kota wapo ya kolanda milulu ya misa. Na banzi bino mo bomoni ba dekor, awa na lobanda ya katedral, mandalala, ezae kolakisa elembo ya esengote, kasi ezae kolakisa elembo ya boleli, ya mawa, e yezui, bana ya République démocratique du Congo, lokwa na uti koloba pe ya archidiocese mba Kinshasa. Na ba paroisse inson, okokuta mandalala batie yango. Na kati ya ndako nzambe, okokuta ililingi ito foto ya tata Laurent Cardinal Mosengo Pasinya, po ya kokanisa ye. Bongo biso na bino tokoyeba pe kosala visite awa na kati ya cathédrale Notre Dame du Congo tokoyeba kokota to soki tozwi libakulina tokolakisa bino pe epai wapi ba kundaka ba archevêque ya biso ya archidiocèse ya Kinshasa tata Joseph Albert Malula pe tata cardinal Frédéric Etiou ye pe azali wa bongo esika pe ya tata Laurent Mosengo deja bazali deja kobunda boni boni bakoyeba kobongisa yango bolanda mwana mama television tokota na kati. Oh Seigneur, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix. Luc chapitre 2 verset 29. Bana mama balandia mwana mama television pe RTCE tozwami awa boye na malita tokoloba na kati ya cathédrale Notre Dame du Congo kasi sika batata archevêque ba pema tozali bongo na recteur ya cathédrale Notre Dame du Congo ye wana nde akoyeba penza ko expliquer biso pe na ba image bino banso balandi ya RTCE pe mwana mama television bokoyeba kolanda maso mese abe totombeli yo mbote pe tobi mes condoléances. Merci mbote na bino pe mbote na balandi. Okoyi kolakisa balandi bayeba kolanda biso na etando ekie esika tozali ya boye na mwa ba explication mokie mpona batata archevêque bayeba sila batika biso. Awa tozali na kati ya cathédrale Notre-Dame du Congo na côté disons ya loboko ya mwasi ya banganga nzambe to basala la misa esika wande bakundaka ba episcopo ya archidiocèse ya Kinshasa ba episcopo ya Lokumu. Awa tozali na tombe ya tata cardinal Malula, tozali na tombe ya tata cardinal Etso, pe sika wa episcopo cardinal ya misato, tata cardinal Mosengo, ye pe tokunda ye bobele na esika oyo. Kasi mwa misala ekosalema po ya ko aménager yango malamu po akoka kokunda ma na ndenge ya Lokumu. Tata episcopo wa mbongo peza makanisi mosusu po ya misala mimi kosalema awa na kanisi pour le moment ba architecte baze ko étudier makanisi yango tango kozala après nde ya kopesa aval pote misala ebanda kasi kosalema na mbongo mbongo pote tozala mikolo mingi te nzoto ya tata cardinal ekoma awa pe milulu ya
y a collé la salema bon misale est déjà prêt pour te tokoka kokunda tata épiscope. Merci Ming pour l'information parce que tout ça est bandé ko babi aya zali archevêque émérite bam soubaza ba aller m souba ki otike na Saint-Pierre bam souba bino e ba ki otike na Sainte-Anne le quoi Sainte-Anne ezali cathédrale ya biso penza ya liboso a na archiocèse a Kinshasa bam souba bita m souba ki otike na Saint-Léopold donc ba Christ souba ki ko beta beta po bi aza na émérite est-ce que zo mérité ba kunda na cathédrale te za bongo te archevêque nyoso oyo a kambaki archidiocèse ya Kinshasa a zali elengila mite akundama na esika oyo bango banso lisanga kutu tokobongisa esika po archevêque ya biso ya liboso ya Kinshasa ezalaka cardinal Momalula te ezalaka monseigneur Scalé ya kufa na Belgique bakunda ekuna na Belgique kasi esengeli tobongisa esika po ya korespekte histoire tobongisa esika elembo ezala te tala épiscope ya lokumu ya liboso ya archidiocèse ya Kinshasa comme on est monseigneur Scalé yepe awa tala esika to lengeli hein to ki kozotanga mosusu ba relique to lengeli pe esika ya to lo batombe elembo ya yangwana archevêque ya liboso ya Kinshasa ya mibale Malula cardinal Malula ya misato et to ya minei mosengo pe ya mitano hein te ndenge ba olandana wana moto et ça va bakoya sima baye baté ba archevêque nyonso ya Kinshasa bakundami et sika moko awa na cathédrale Notre-Dame du Congo donc tata épiscope émérite cardinal Mosengo akokundama awa et sika ba prédécesseur naye ba kambaka archidiocèse ya Kinshasa bakundama bango banso bakundama et sika yoko Tomoni na sima na yo abe Camille Sika yo za recteur a cathédrale tomoni ba kiti zo mia wa boye eza ba kiti so ba tubaye pèlerinage wa boye po ba zo sika bo fandi to eza na histoire nini ba kiti otomona o ezali to ki ko ba ngwende cathédrale ne ba benga na lopoto kiti ya lokumu ya épiscopal lokumu ya bango ba ebaleka liboso ezali awa nde to bomba yango na sika oyo oya liboso kuna tozali na kiti ya ngwende cathédrale ya cardinal Malula oya ezali kofandela ntango ozalaki na bomoi yango wana oya mibale tozali na ngwende ya tata episcopo cardinal Etou esika azali kofandela po akokama misa cathédrale na ye kiti ya ngwende ya lokumu ya ye yango wana oya misato ezali ya cardinal Mosengo ya zai kufande la awa tope mosusu balinga po ya ye ya ngwana bakiti na yalo ya lokumu ya ngwende ya ye ya mokonzi to katedre na lopoto ya ngwana donc ezali po ya kolakisa symbole ya donc katedre wana omei biso na droit canon ndenge esengi tobenga yango tozali mpona koexplike pe kombo ya oyo tobengaka cathédrale euti na kombo wana kiti ya lokumu ya episcopo ya lokumu c'est très important bakiti ya ba archevêque nyonso etikala ndenge ozobeta histoire nango lelo oui ezali très important mpona histoire mpo moto akoya bana bakoya nsima bayeba te tozalaka na episcopo moko azalaka awa kombo na ye Malula ye na ntango na ye kiti na ye ezalaka kofanda ezalaka ndenge nini ekenda wapi moto na kiti na ye moto na moto wana ngwende na ye bokonzi na ye mpo ezali na ekolakisa eza na symbole elakisaka makanisi ya episcopo na moto na moto nde moto na moto azalaka na armoiri na ye oyo ezalaka apesi slogan na ye basine na ye oyo ekolakisa makanisi azali na yango mpo ya kokamba archidiocèse yango wana na moto na moto asalaka akotiaka yango na kiti ya ye koreflete makanisi wana na kiti oyaye donc yango wana c'est bien pour l'histoire ke tobomba yango bayeba koya nsima bayeba kiti oyo namonaka nayebaka te ezalaka nde kardinal Malula moto aza kofanda wana yango wana mise abe ntango olakisi biso na nsima olingisa tomoni mbala moko ntango totelemi tomoni ya tata Malula Joseph Albert Malula kondo tata Canet Frédéric Etchou elingi koloba ke esika tokomona wa deja ezali deja kobongisama mpo na tata Laurent Cardinal alors oui tokoki koloba ndenge wana esika ezali mpo ya tata cardinal Laurent mais tokoki koloba te mbala moko te kozala awa ndenge nalobi baarchitecte bazali koétudie plan malamu kotala ndenge nini tosala po
lelo to kanisa kaka te cardinal Mosengo te hein to ba pe na sima pe ba cardinal musu ba oya esika esengeli esika ezala bazé ko étudier ngu malamu pour na ko créer espace. Okay. Espace, c'est pour ça. Tout le bail, ça la pendant ici, capé à l'osam, tout ça la recueillement, tout ça me la pour à bango, tout ça paye ici, mon toit à la aïe, à l'aise, n'a qu'à t'es ici, yango. Donc, vous avez qu'à étudier disposition malamou pour accueillir bas, tout le monde aïe ici, canini précisément, bongo, manso, maléka, malamou. Je pense que à partir de l'eau, tout le monde m'a canisé, tout le monde m'a nini, et vous salima, et si canini penza, tout le monde a tata épiscopo cardinal Mosengo. Nali bakuli etozuyo okweko pesa biso ndulu avant que Korea programme ezali ndenge nini awa na kati ya cathédrale Notre-Dame du Congo. Alors en attendant arrivé ya kor to lengeli awa na cathédrale te to sala misa mokolo na mokolo na ngonga ya 18h pe to sala chapelet avant misa to bana na chapelet na 17h30 chapelet kasi lobby tata épiscopa koya soki ye moko tata épiscopa lokumote akotinda to évêque auxiliaire akoya pour assembler la misa ko fungola milulu ya kolela tata cardinal Mosengo pour archidiocèse Mobimba akosambela misa a lobby na 18h pe akosengete na ba paroisse nyonso bakoka osambela misa pour ya moko na mokolo pour ya kolela tata cardinal Mosengo te mokolo nzoto moyi ekoya toton dio botondi pe. Merci mingi ndengo ndima koleka na etando ya RTCE. Merci Nabino Pelopola. Bana mama to tombele bino so bolandi to zai kokoba to uti bongo esika ba tata archevêque ya biso bazai na pongi ya seko mboka nzambe to moni tombe ya tata Malula pe ya tata Frédéric Echu to moni pendenge ya be Camille esika a limboli pe malamu malamu esika pe bakoti ya tata Laurent to uti kuna kasi to kozwa ba témoignage to yambi ndeko awa bo na etando ya bino papa to pio mbote pe we ba ko se présenter pe ne ba iba ko landa na etando ya biso. Merci tata journaliste hein. Na kanisi to za mwana regle makasi mama kasi na ndenge tata na biso ya lokumu tata cardinal monseigneur tata cardinal Mosengo o ezaki lo pangu na ye tout le temps akoya awa akosona biso bana kasi ya mukola lobi ya dimanche et pesi biso pasi munene ya zaki bongo tata ya bana pe tozangi ensemble tobako li esika bona lo pangu ya cathédrale du Congo yango na manso toti na mabo ya kolo nzambe eleka malamu tozai kokoba toyambi mama Paulina. Nabanzi esika tozali bo comprendre mbala moko awo ezali na makusa to na cuisine et ezali bongo na kati ya cathédrale Notre-Dame du Congo. Mama Paulina Mbote. Mama Paulina tata ki tata Laurent tata bo fanda ki na ye bo zali ki na ye oyoka ki ndenge nini sango na ye to sika ata koko sa mosala moye kasi oyamba ki sango na ndenge ni te témoignage ni amemo kuse ko ekoloba pona bo moye ya tata lo sango na pinde za ki lo kwa ka ke mama ikamwe kuta ki nga tulubi na kuzi na zo torsione donc sala ina pasi makasi nanga za ki tata lo pona ye azalaki cardinal na biso cardinal azalai penda papa na kati ya bana papa ya bani bili bili don na minute opona nga nazomona baobe kweyi na yebite sono loba nini pasi na mutima pasi tozai kokoba ba témoignage awa na cathédrale mingi penza basali ya cathédrale mama Mbote oyeba pe kopesa kombo na yo papa Mbote ngai komona nga mama Alpha. Mama Alpha tata Laurent cardinal atiki biso nani wana zaki tata Laurent cardinal
po ya bomoi nayo. En tout cas, pour na bomoi nanga papa na banda ko sepelisanga makasi papa cardinal. Abanda ko sepelisanga mingi, surtout na tango Noël. Au moins mukola Noël. Loka yeba keza ki fete abana mike, akozwa bano ya biso nyonso tu, asangisi bangwe sika moko, afete na bana, antukeza ki esengo mingi. Ya mwana lena nazo kanisa, ndenga bana kusangisa bana, ah, epesi pasi. Toyebi ke liwa ezalaka, me, epesi pasi makasi. Tendi lelo, maito satanda ki na liwa, natango oteke, papa kadinalo kwa kutika biso. Lelo akolala nanda konzambo eza sima na biso. Vraiment, to lobanin. To pese ka nzambe, to zongi sika matonde pa nzambe, po ya lobakite, to wuti na mabele, to kozonga na mabele. Telma, eloko ezo pesa pasi, azaki papa moko, azaki na bolingo ya batu. Alinga ki batu mingi. En tout cas, ça y est, la différence c'est que oyo boye na boye, azaki tata milimo penzo ya solo solo, to linga ki makasi. En tout cas, nzambe ayamba yena boboto, akendo pema pena boboto. Tona balandi ya mwana mama télévision, to sisi visite toyaki, mingi toyaki to la kisabino cathédrale Notre-Dame. Congo, et pas iwapi milulu ya bokundi tata Laurent Cardinal Monsengo pasinya et ko salema abe Camille Sika, directeur ya cathédrale auti ko confirmer biso bolandi pe bilingi boni esika tata Joseph Albert Malula alali pongi ya seko tata Frédéric Echou esika alali pe esika tata Laurent Monsengo pasinya yepe akolala na kati ya cathédrale bolandi pe ba témoignage ya basali ya cathédrale Notre Dame du Congo na bandi bolandi manaka to pe programme ya directeur ya cathédrale Notre Dame du Congo aoti ko pesa biso bongo tokotie la bino pe misa bofungo lipenza milulu misa maye makosambelama ikolomisa ekoya okoyeba kolanda yango se na mwana mama télévision. Merci na 16 km, merci na Dems Ngaba ezalaki mwana mama Ziza Rola Bari Chamala bolingisa lelo na se présente bongo tokokoba na bino bozala vraiment branché bozala bone milulu miso ya tata Laurent Cardinal Monsengo pasinya kokolanda yango awa boye eza na kati ya libota soki libota esika bafandi tokoyeba kokende tina famille tozwa mpe batémoignage ya libota boko bakolanda télévision ya bino mwana mama télévision po ya lelo tolaki bino kasi na pinzoli na kati ya moke matondo mingi bandeko balandi balobi ete bope miasango na mise ezate po alembi kasi po amanyola kimia libanki na sa matiti soko ningisa pungwe balobi ete mingi mingi talaka mwana mama tv mojali siku mutula na yei na mwana mama tv ntembesi esili olingi oka masano wa bonkoko oyoka lisoro wa mboka oye babongo ndengini mikisasa za hiko tambola tolobi ete elodandaka kaka mwana mama tv mojali siku mutula na yei lobi nabino mwana mama tv nde makambu nyoso langongi na yei.